Capage TV. Capage TV. Est-ce que mama na yo tango aliaka atondaka? Eske sange mama yako anakulaka na sibaka? Ça, c'est abomination. Tuendelee na mahubiri. Na mahubiri par rapport à quoi? Eske sange mama yako anakulaka? Eske anasibaka? Jo, kata eloko wana. Tango yo oliaka mama Kapashi, est-ce que otondaka? Wakati mama Kapashi unakulaka, eske unasibaka? Tuendelee na mahubiri, tuko kati ya mahubiri s'il vous plaît. Kotonda na Swahili. Nasibaka. Kusibaka, kusibaka. Est-ce que unashibaka? Yo ozalaka na nkele te, hein? Est-ce que kuko mambo ya yo otalaka pe te ke ba parents bazotala eloko wana ozobimisa? Wazazi wote wenye yuko wanatufuata wanayoa ke kusiba banajua très bien inaonesha nini Kiswahili. Donc otonda na Kiswahili. Bote banajua très bien. Po mama tonda ye moko fo akendaka kosala bawenze na ye. Unaona kama Juma mashibe ifo ye mo endake kumasoko yake. Semea mambo ya mavila hapo betu kwa semea kwa mtu kusiba. Inaomba ye mo aende afanye masoko yake. Ndeko. Ah, na onyato likofi ah na mbanga hein. Impoli. Est-ce que Zoba. bitu akusema? Ozwanga mabe. Moto nde namoni ete sa tourna film ya sexy. Te, namoni sa tourna. Kati ya mahubiri. Te, namoni sa tourna. A tourna. A tourna. Kati ya mahubiri. O tourna déjà, o tourna film ya sexy. Yo tourna. Oh, bavandi babandi kolia linyoko na nguba. Banaikala banaanza kula mioko na kalanga. Babandi koyemba. Biko banaimba. Eh, mbongo, mbongo ezala ata matiti eh. Ah, mbongo, mbongo ezala ata matiti ngoya. Ah, ah, makuta, makuta ekwe ata mayani. Ah, makuta, makuta ata mayani. Na bikolo wana nyonso. Na ile makabila yote okokuta ekolo na ekolo, utakuta kabila na kabila. Respecte ye pe mwa moke. C'est très capital, hein, maman. Tuko twasemea kabila na kabila. Mais azaka toujours na droit ba respect. Si, si, et puis, Atusemea mobeko ezoloba ngo. Ata pema. Ata pema azo mériter ba respect. Est-ce que papa na biso Martin Fayulu pe azala Mswahili? Martin Fayulu. Faden House. Swahili 100%. Faden House. Faden House. Faden House. Faden House. Swahili 100%. Ah. Ya Martin. Ok. Kin Bouf. Kabuya pe Mswahili. Augustin Kabuya Mswahili. Ah. Nje na yoka Mswahili. Augustin Kabuya Mswahili. Mama moni ngane na zabwe. Soki nazomona pe mbilinga mbilinga na chaka oyo na sepeli na chayo. Tika CG apema. CG. CG apema. Kabundi na Kabuya. Kabundi pe ba na yoka. 520 giga. Na yoka Mswahili. Vice président. Abotama pe pembe. 520 giga. Namona kasi Moïse Katumbi. Mwana kengo mutaboti. Premier fils na ye. Otala bilongi na bango te. Mwana ya papa Kengo ya liboso le né na ye. Ah, nde Moïse Moïse Katumbi. Acha président ya Topusa Mazembe aipumuzike na kimia. Acha président Moïse apumuzike. Ah, mzee. Shada. Non, secrétaire permanent iko. Azali. Iko atoka Est-ce que Kindu. Kimbuta pas za Mswahili? Iko. Ya André Léo Sommet. Non, non, Léo Sommet ko mutu wa. Bayebisanga mpe Muzito aza Moswahili. Muzito mpe Moswahili. Fomumpa. Fomumpa Adolphe. Kabila. Tutaenda Lela. Kabibi Kabwana. Bembeleza Bwana ko kumbe kumbe pempo. Kumbe kumbe. Kumbe kumbe. Kumbe kumbe. Kumbe kumbe. Usinione bule, usinione bule, niko na mali yangu ya kulisha mke wangu pamoja na watoto wangu. Kabibika Bwana. Bembeleza Bwana kwa kumbe kumbe pepo kumbe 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 kumbe. Tata pambola yo. Mungu awabariki. Kumbe kumbe boro soki ebeti likolo kaka. Corona watu iko na tourner Tuna tu. mama ti. Niko ba Tika tourner tu. Mama mpe moswahili. Nayoka mama mongo. Te otya mama Mama hata kwa mongo, hata kwa Mama ndo mongo. boye. Mama bakongo. Mama ba mabala na baswahili. Alienda Ata tozwi invitation te. Hata tukupata invitation, bobengisi biso te. Amukutuitisha. Lelo eza mokolo esengo. Mais leo siku ya furaha. Papa na yo, ya baba yako, ya mama na yo, ya mama yako, ya leki na yo, ya mudogo yako, ya mwana na yo, ya mtoto ya yako, mama na yo. ya mama yako. Soki oza musicien, kama uko muimbaji, muziki etoki, utaimba, obetaka ya mboka, unapigaka ya asili, folklorique ye, folklorique Folklorique. itakuya folklorique, folklorique ouais. Biso mibale Muziki folklorique, folklorique, folklorique eye, folklorique, ouais. Ekoti te, continue. Folklorique abukana daya. Omonaki foto ya mama Sileji Mampata na mama Amida? Kitoko makasi. Moto nini akoki kokola na moto nini akoki kokola te? Namonaki kokola na bango ndenge bawutiki bolenge na ndenge bakoli. Yango wana teme na biso te. Oyo ya pembe omoni ndenge akoli na pembe na ye, oyo ya mwindu tomoni mpe ndenge akoli na mwindu na ye. Eza te bato mosusu bazobimela biso kaka lelo lelo oyo nabotama pembe te. Lakisa biso photo na 18 ans, lakisa biso photo na oyo ya 15 ans. Photo ya 15 ya mama Amida tomona na miso. Ngai naza na bafoto ya mama Sivi Mampata à l'époque, ntango papa na bango azotia basoda wera pusana te, nazomona ngiama na coupe mbang. Nzambe asali biso grâce to se retrouver lisusu na Capage Télévision. Nzambe apambola bino bolandaka biso. En tout cas merci. Ba mama pe basepeli na mabaya na nga, balingi batongela bango mabaya ya kitoko boye. Bo contacter ka Capage TV ekoye ekokende place nyonso ozali, mboka nyonso oza, otindika ba mesure na yo, otindi ndeko na yo, nalakisi yo tailleur na nga ya kitoko akosala mabaya ya kilelo, akosala yo bien boye. Boye eza standard na okota partout, naza na nga à l'aise. Merci na bango bazo partager ba émission na biso, bolingi biso, kimia ezali na biso pe mabota na biso. Lite ya kanda na nga tozo ya Afrique du Sud. Ayaki premier tour ye moko, deuxième tour bana ya Sud Af balobi te tolingi mama Capage, tosepelaka na mama Capage. Merci pour affection na bino nde esali ke Eric Mwamba akomisa nga lisusu na Sud Af. Eza po bolingi nga po pasta ayebisi nga en tout cas Capage okapi na yo tolembi yango bima na parc ya Virunga. Okapi azali kobima mais makambo ezali. Après Afrique du Sud, Eric Mwamba abina otiko bongo te Turquie. HPR de Bozilanga, ba agence nyonso ya Turquie, est-ce que ba vrai batu pe batu impact pe ba na Turquie? Po lite ya kanda panzinga litoyi makasi na Afrique du Sud, hein. Nga mona oya pona mona, hein. Po eza bitumba ba boss. Boss azoya komona ba boss, nayebi te soko ezala ndenge nini. Merci pe mbongo ya billet ya lite ya botinda, hein. Po nga déjà Docteur Kinkani azui charge ya billet na nga. Nga vana ya déjà Papa Dior azui charge ya billet. Bato ebele bazui déjà ba charge ya billet en tout cas. Nga na nga ya pepele. Bongo lite ya kanda zoboka bino mingi. Mais aza ata na litike te, nayebi te soko kodiembela nga to ndenge nini. Merci na bato nyonso ya Afrique du Sud. Tozala ba partenaire na biso et puis tozonga po to développer. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix de gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix de gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment du paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'Avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Eh ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya Avenir pour tous. Oyebaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Ah oui, lelo na Kinshasa ezali possible mpe facile ya kozwa bourse d'étude mpo na kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC. Bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe mpe numero 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa, mama, ndeko ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, tala ozali na mwana oyo azali diplome mpe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino ba bourse d'étude ebele mpo na kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na 1900 $ ya pamba, oza mobimba na bourse d'étude complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba mpe bazali kobeta yango dada, okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na bauniversite ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa, bana Brazzaville, tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na 1900 $. Tosaleli yo badepense nyonso, badémarche nyonso, donc tosaleli yo du début jusqu'à la fin, ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala, tokoti sikoyo na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba, toyambi yo à partir ya aéroport, tologe yo, makambo nyonso. Bino baétudiant, bino baye nyonso bosilisi, bozwi diplôme d'état année oyo, et à ne pas oublier bino bato boza na difficulté ya passeport, tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc eza possible na baagence Eric Travel nyonso, na bacyber café Eric, ozwa passeport ya nyongo. Ofuti 50 $, tosaleli yo passeport, oyo etikali ozopesa yango maleme maleme. Surtout bino mpe bato borêvaka kobeta DV loterie, donc boya déjà kodefa passeport mpo boprofite na baoffre oyo. Donc toza wana mpona koservir bino. Okanisi esili tente, babourse d'étude ezali mpe mpo na bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie mpe na bamboka misusu. Oza mobimba na prix mangondo oyo mpe soki ozali na billet te, agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya niongo, logement, encadrement mpe orientation. Mpo na bino ba etudiant, soki okomi na destination mpe entrée express Canada na 5 $ ya pamba, oza mobimba, ba résultat sur place. Adresse: okokuta biso na Limete, 11e rue industrielle, leka INPP, na commune ya Masina, quartier Sans Fil, en face ya robot roulage oyo ezwami na Kimbuta. Na Matonge, na commune ya Kalamu, tozali non loin ya maison communale ya Kalamu mpe na rond point Kintambo magasin. Okokuta biso entre Facebook na WhatsApp, oza mobimba. Na agence de voyage Eric Travel, voyage na facilité mpo lobi na yo eleka lelo, boye te. Avez-vous besoin d'une entreprise générale du bâtiment pour vos projets de construction ou de rénovation? L'entreprise Luku Beni Daniel Service Construite SARL du jeune entrepreneur Daniel Chidibi est là pour répondre convenablement à toutes vos attentes. Elle est spécialisée dans la construction des maisons individuelles, des bâtiments collectifs, industriels et publics. Luku Beni Daniel Service Construite SARL, c'est aussi plusieurs autres services, notamment l'étude et la réalisation des projets de construction, la maçonnerie, le bétonnage, la finition, le plafonnage, le carrelage, la charpente métallique et en bois, l'aménagement de l'intérieur et de l'extérieur, la vente et achat des terrains, appartements et matériel de construction. Luku Beni Daniel Service Construite SARL met également à votre disposition un service de formation en DAO, dessin assisté par ordinateur et autres. Installé à Kinshasa, au sein de l'immeuble Beautour, local 33, commune de La Gombe. Écrivez-nous à l'adresse email danielchidibi.gmail.com ou appelez-nous au +243 85 12 52 330. Luku Beni Daniel Service Construite SARL, une nouvelle génération des professionnels du bâtiment à votre écoute. Merci na Dr Mata Mbemba. Merci na Chancel Mbemba. Merci na baoyo nyonso balingi biso. En tout cas, yaya, eza ndenge nini likambo ya billet? Nayebi ke yo soki oyoki, ezalaka kaka leka boye, kende kuna, tinda Jo Mystique akende boye, azonga boye. Dr Dadi Mata Mbemba, prêtre na Canada, napesi yo bambote. Chancel Mbemba, sponsor officiel, baremerciement na bato nyonso bazolanda biso. ONG na biso mpe eza wana. Biloko olingi kosomba na Turquie, na Dubai, partout, ONG eza wana mpona biso. Bato nyonso bazotala biso, bolingaka Capage Télévision, toza na bino elongo. Oza na partenariat, olingi os'intégrer na Capage Télévision, toza na elongo. Dadi Moswahili, namona bino kala. Merci beaucoup. Aksanti sana. Tata pambolo mama Kapash. Amen. Mungu akubariki, mama Kapash. Namona basi na mboka oyo. Nalishakaona watoto wanamuke muhii nchi. Eyambeli na yo, kupokea yako, ocompliquer na biso babalani. Unatusabwisha nashe batu ya kuoana. Soki nazomitala, Sa niko najiangalia, mwasi ya bato azoyambanga kitoko boye, mwanamke wa batu iko ananipokea vizuri hivi, seke ya ndako, soki oyambinga mabe, okozwa makofi. Kama wa kunyumba unanipokea vibaya, kotuma ngumi. Tata pambola yo. Amen. Mungu akubariki. Apambola baabonnés nyonso oyo bopesa biso confiance ya Kapash Télévision. Ubariki watu wote wenye wanajiabonaka kuisheni kwa kutuangalia. Apambola bozolanda biso na Lubumbashi. Awabariki watu wote wenye iko wanatufata pa Lubumbashi. Eske mutu moko te akoki koloba ke papa, nazozwa bino en charge boya Lubumbashi? Eske watoto wa Lubumbashi moja hawezi hata kusema kama tukuya hata tuwape furaha pa Lubumbashi? Bakisa bamboka ya Swahili. Pale pa Goma, pa Kindu, pa Likasi. Bukavu, Uvira, Likasi, Kolwezi, Likasi, tuko na Likasi. lazima yenu. Kalima, Shabunda, pahali popote penye mmepatikana, tuko na lazima yenu. Kisangani Singamwambe, Moyen te, na Boyoma, Lubumbashi prête aza te. Kisangani Singamwambe. Donc voilà. Bakombo nyonso oyo Moswahili atangi, Bafashi yote lenye tunataya, nalembi baappel. Tunachoka na kuitiwa. Papa, yaka koto, yaka koto. Papa, tolingako mingi. Baba, tunakupendaka sana. Sikoyo tolingi mpe tomona bino. Sasa tunapenda tuione. Tata pambola bino. Mungu awabariki. Kasi Mais Nzambe mokutanisi, Mungu mwenye anakutanishaka, Nzambe mosangisi, Mungu mwenye anachangaka watu. Mama Kapashi, Mama Kapashi, natali bafoto, naangalia bafoto na bamorgue, kule fashi C'est yenye ça. banatiaka batu ya kufa. Natali bafoto Naangalia mafoto, na mapicha bacimetière, kule kumashaba, nalobi te, nasema no, nzoto mabele ya Mekili eza pamba. ya biso. Mwili iko bulongo ya bule. Toza baleki nzela. Tuko bapita na njia. Atako toza baleki nzela, Hata tuko wapita na njia, lokola permettre tovivre, gisi Mungu anaitika tuendelee na kuishi, tika tosala ya malamu acha tufanye mazuri oyo ekotikala lokola histoire. Enye tabakia kama vile hadisi. Merci mpo na confiance. Accent kwa confiance, Merci mpo na fidélité. Accent kwa fidelite. Bato bazobenga mama Kapashi, Batu biko banaita pahali popote Balobi mama Kapashi, daddy. Banasema mutumishi. Tata pambolo mpo na mosala. Mungu awabariki kwa kazi nzuri yenye muko munafaa. Apambola famille chrétienne nyonso. Abariki nyinyi wote watoto wa Mungu, Apambola bapoliticien, awabariki nyinyi wafanya usiasa, bamusicien to mpe bacomédien, waimbaji na wachekeshaji, bajournaliste nyonso. Wapasha habari wote. Tata pambola bino. Mungu awabariki. Mama Kapashi, Daddy. Mama toke Kapashi, na dimension. Tunaenda sasa Bible pa juu. ezoloba, Maandiko iko inasema, l'argent répond à tout. Makuta inajibiaka kukitu yote. Soki nayoki parole wana, Kama nasikia ile neno, esalaka nga bien. Inanifaaka vizuri. Mais Nzambe na bonzambe na ye, Mais Mungu na bumungu yake, bino bolobi l'argent répond à tout. Nyi munasema makuta inajibiaka kukitu yote. Ntango liwa eyaka, Mais wakati kifo inakuyaka, ata boprésente l'argent, hata munatayarisha makuta, ngonga soki ekoki, kama wakati inaenea, ngonga ekoki. Inaenea tu. Bakongo baye kovanda, Bakongo banasema, bandeko na biso ya Bakongo, wandugu wetu wa Bakongo, baluki mbongo, baluki mbongo, watafuta makuta, wanatafuta makuta, bamoni mbongo ezoya te. Abakuona makuta eko inakuya. Batali bakasa ndenge eboti na nzete, Banaangalia gisi mayani naota kumuti, bavandi, babandi kolia linioko na nguba, banaikala, banaanza kula mioko na kalanga, babandi koyemba, biko banaimba. Eh, mbongo mbongo ezala ata matiti e ah, mbongo mbongo ezala ata matiti ngoya. Ah, makuta makuta ekwe ata mayani. Ah, makuta makuta ata mamayani. Ozomona, Uko naona, na nyonso tokosala, yote yenye tutafaa, na bilobeli oyo tozoloba na awa, masemi yenye tutasema hapa, esengo na biso soki opesi biso mpe mwa mbongo. Furaha yetu iko kama tunaona hii Mama alobaka makuta, pania molimo totya liboso. Tocha. Makuta. Otie, est ce que ntango oya kotiaki pania molimo? Nachaki, Tunaisha nasengi billet. tia. Ah, osengi billet. Ouais. Ngai elaka tata. Tata pambola yo. Amen. Mungu akubariki. C'est le pasteur Lite ya Kanda. Ni mutumishi mahubiri ya asira. Tata pambola bino. Mungu awabariki. Daddy. Mama. Nani oyo akoki kokola nde thème na biso ya lelo? Nani mpe oyo akoki kokola te? Mpe mbilinga nini ezalaka na moto oyo akoli, avantage to désavantage? Mpo tokomi kokitisa ba mbula. Mama Kapash, oza na mbula boni? Tika. 20 ans ya bale, biso nyonso bafootballeur. Namonako mpe nde toza na 18 hein. Nga. To kosimba nzoto kaka. Kosimba. Kukamata tu mwili. Kosimba. Kokamata. Kukamata tu mwili. Kosimba nzoto. Kokamata to mwili. Iko anakamata mwili. Tuna Iko akamata mwili. Iko akamata mwili. Te, yo osala geste te. Iko akamata mwili. Te, ya lobi ma mosusu. Iko Yo ni akamata Kosimba mwili. nzoto. Te. Iko anakamata Osasi mwili. libaya te. Te. Ba gros bisous. Bien habillé. Anavala vizuri Mon sana. amour. Bien. Anavala vizuri sana. Je m'excuse. Eh, Analomba msamaha. Mon amour fo mama. Ok. Naza moto ya baerreur partout. Ma sœur bien habillée. Tromperie ekotaki ngai te. Bombe. Moto nakangi mama mon amour. Je t'aime beaucoup. Bombe. Bombe. Bientôt nakoya mate ebandeli ti suka na français. Esala bien. Masiku iko nakuyatakia kuhubiri mwanzo ti mwisho ku français. Wangalie sasa niveau ya boye mtu afaka makosa. Bandako ata sikoyo. Te. Toyaki na Swahili. Trouble na français. Toleki alors na Swahili. Mekako. Non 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 non. Te. Tutakia na français prochainement. Nabondelaki mpo na français te. Nabondelaki mpo na Swahili. Swahili eza molai ya mama. Elobamaka ntina pays nini lisusu? Non, iko partout. Partout, Grande-Bretagne, États-Unis, Afrique de l'Ouest, Afrique. Town. Baswahili. Swahili. Ya solo. Swahili. Swahili na Cape Town. Bazokabela Mswahili te. Ah. Baluba batoto ya Fudi Side mwasikia. Baswahili bakabela Mswahili. Mwasikia nyipeke Baswahili ya Mukabule. Bango bazosepela bazokabela. Amukabule, eh? Amukabule directeur Charles. Directeur Charles. Nani, papa, chargé de mission. Na Mswahili, na Kiswahili. Ah, grand prêtre Shadow. Mais oui. Eh, mzee. Shada. Non, secrétaire permanent iko. Azali. Iko aitoka Parce que Kimbuta paza Mswahili. Iko. Ya André Léo Sommet. Non non, Léo Sommet ko mutu wa bayebisanga mpe mozitu aza moswahili. Mozitu mpe moswahili. Fomumpa. Fomumpa Adolphe. Excellence Jean-Marie Kalumba. Moswahili masiku mwe kwa battre record. Ministre économie. Excellence. En tout cas, honorable nani Jean-Marie Kassamba. Il faut kelelo eza na pete. Betani eloko moko na wiyeri. Nga mpiaka. Nabi penza lokwa nakute na papa Okasamba. Nakuti ye na mutuka moko ya tango ya kala. Merko na ye wana. Poto. Il faut zantoto po afungolela porte. Soki oza Floride te. Tata pambola yo mama. Mungu akubariki. Est-ce papa na biso Martin Fayulu mpe aza Mswahili? Martin Fayulu. Faden House. Swahili 100%. Faden House. Faden House. Faden House. Faden House. Swahili 100%. Ya Martin. Ok. Kin Bouf. Augustin Kabuya Mswahili. Nje nayoka Mswahili. Augustin Kabuya Mswahili. Mama moni ngane naza boye. Soki nazomona mpe mbilinga mbilinga na tiaka oyo nasepeli na tia yo. Tika CG apema. CG. CG apema. Kabundi na Kabuya. Kabundi mpe baye nayoka. 520 giga. Nayoka Mswahili. Vice président. Abotama mpe pembe. 520 giga. Namoni. Ntango olokota. Vice président. Namoni ba photo. Zamba pambola bango. Distraction. Toke na thème. Ah, mama. Mungu awabariki. Te mateya lelo namoni neti matumbolo eza mingi. Makasi. To éviter matumbo. Mungu awabariki. Kapashi. Daddy. Bible ezoloba. Maandiko eko inasema bana na Nzambe faut tozala prudent pendant la fête. Watoto wa Mungu il faut tukue prudent mwisho. Katumbi, Uswahili. Moïse. Jean-Marie Katumbi. Papa Moïse Katumbi Chapwe. Chapwe. Ouais. Mtoto wa Kashobwe. Uswahili. Pale pa Lubumbashi. Oya pembe. Uswahili. Kasi Moïse Katumbi. Mwana kengo mtaboti. Premier fils na ye. Otala bilongi na bango te. Mwana ya papa Kengo ya liboso lene na ye. Ah, nde Moïse Katumbi. Acha president atupisa mazembe aipumuzike na kimya. Ngolakisanga mboko. Acha president Moïse apumuzike na kimya. Ngolakisanga mboko. Mtoto wa Kashobwe. Lene na ye. Mtoto wa Kashobwe. Bapembe 50-50. Nayebi bato ebele na mboka oyo, mais moya kolobaloba nyonso eza te. Aiko. Tokende na thème, mama, tokende na thème. Jo apesi su nani? Ah! Mpaka Peter Chan, Mswahili. Oui. De père et de mère. De père et de mère, Mswahili, omona. De père et de mère. Mswahili, Peter Chan, Mswahili, nayoka. C'est vrai ça, hein? Nayoka. Mswahili. Te. De père et de mère. Tokende na te, naboyi nanga baproblème, hein? Papa biso olenga nkoi, Mswahili. Moto ya kala. Olenga nkoi. Ya Grand Kasai, moto ya kala. Ya José Makila, Mswahili. José Makila. Mswahili, nayoka. C'est vrai ça. Mswahili apesa papa mbote moko ecircula, respect. Baswahili oyo José azalaka nango. Esa koyamba biso. Ya José. Baswahili bakita na bango, mama. Ya José asila te. Tika. Asololaka kaka. Ya José. Baswahili oyo Kama tozotanga. grand prêtre. Baswahili oyo Omona ya tozotanga. José ezala vraiment mystique. Baswahili oyo tozotanga. Unanga bien. Bapapa Kengo, banani. Ya Banani. Deni Abanga, aza mutu te ndenge omoninga boye. Baswahili. Eh, Baswahili Namona nani? Ndenge mpe naolinga namona ya fille d'ici, yo mpe olinga omona ya Naza mpe moto atembe. Ok. Akomona. Toke na mateya. Tuendelee na mahubiri. Trouble moko ekoti na miniti oyo na mboka. Fujo mwana ngia sakui wakati muinchi. Oyo na kopapolela yango mpenza bato yebi, surtout na église. Enye tatuma ni wapike watu sana, surtout kati ya kanisa. Na kobeta bato ya lolenge wana. Tapika watu wa namuna hiyo. Na papoli yo. Umepikwa. Na nyati yo. Umekanyakwa. Na kwesi yo. Umeangushwa. Na bloquer yo. Umefungwa. Okota topita. Unaingia hata kwa hopitale. Ebale ekauki. Mutoni na kauka. Bambisi ya minene babimi. Basamaki kubwa kubwa banavimba. Vimba na soko vimba na. Vimba kama utavimba. Pasuka soko pasuka. Pasuka kama utapasuka. Okosala eloko te. Hautafanya kitu. C'est le pasteur lite ya kala. Iko mtumishi wa Mungu wa hasira. Frappe na le frappe na. Anapiga mkwana na anapiga mkurudia. Eloba papa chéri. Ilisema baba chéri. Mutu na ngai. Mutu wetu. Miliki na biberon. Miliki kati ya chupa ya batoto. Azalaka na besoin ya mapa te. Akukuwa na lazima ya mapa. Kasi mokolo batiaka ye na kopo. Mais siku balimumwanga mukopo. Esengaki mapa eya. Iliomba mapa ikuye. Tata pambola souverain. Mungu amubariki souverain premier. Tika tolela na baoyo bazolela. Acha tulie na benye biko banalia. Batalaka biso ebele. Banatuangaliaka mingi. Kasi na condition to mpe na forme na biso ya kolela. Mais kwa shiku bakumbuka. Okomona mosusu azolela avandi na se. Utaona mwingine eko analia nekala chini. Par rapport ya tribu. Par rapport ya kabila. To mpe ya ekolo na biso. Juu ya kabila yetu. Okomona moko na moko. Utaona moja kwa moja. Bazalaka na eleleli na bango. Iko na kulia yake. Mama Kapash. Mama Kapash. Mokili oyo eza na makambo ebele. Dunia hii iko na maneno mingi. Toza na Baswahili. Tuko na Waswahili. Toza na Baluba. Tuko na Waluba. Toza na Bangala. Tuko na Wangala. Toza na ba wa Kongo. Bakongo. Na watu wa Kongo. To mpe Bandundu. Na watu ya Kongo Central. Na bikolo wana nyonso. Na ile makabila yote. Okokuta ekolo na ekolo. Utakuta kabila na kabila. Respecte ye mpe mwa moke. C'est très capital, hein, maman? Tuko twasemea kabila na Ata pema. kabila. Mais azaka toujours na droit ba respect. Si, ebele. Mobeko ezoloba ngo. Ata pema. Ata pema azomérite barespect. Atusemee watu ya kupumuzika, tuko twasemea kabila na kabila. Toza na bakonzi ebele batika mboka, tomona bango te. Tuko na washefu wingi waliacha usulutani, hatukuwaona. Mais ye lokola tozomona ye. Mais yeye gisi tuko tunamwona. Faut korespecte ye. Anaomba heshima ya aina na aina. Likolo avion koprofite tomonela ye. Inaomba tumwone, tumwonake vile. Makasi. Soki moto apemi, okomi koluka omata. Atusemee mutu, tuko twasemea boloko. Kabila na kabila. Ozona na mama Kapashi. Uko nafata mama Kapashi. Ndo komona ekolo ni ekolo baza na eleleli na bango. Njo toona kabila na kabila biko na malilio yabo. Okei epai ya Baluba. Unaenda kule kubaluba. Nyonso esila. Yote ishakaisha. Ezalaki soki papa akufi, Ilikuwa kama baba anakufa, kokata mama mokokoli, banamukata mama nywele, kovoli bendesani ya mbele na nsima, banamukata kabisa ile kampogo, okomona bapakoli bango bamafuta na mitu, banampakala mafuta ya ngazi ya mbila. Ozokota na ndako, ozomona bato mitu ezongela. Uko naona kichwa kwe na ngara na mafuta ya ngazi. Esila. Ishakaisha. Coutume ekwea. Mais lelo ozomona, Leo uko naona moto azolela na plante ya kabelo, mtu anafiwa eko anapika kabelo mukichwa, alati liputa, anapika swage. Bafille ya ntango bazosala ndenge nini? Nini? Watoto wa changu iko anafanya je? Olebembe ezobima. Siku maiti iko inatoka, balati bavarese banavala sasa na varese mapapa pembe, na mapapa sasa ile ya basima mweupe. Na bango edesine. Sasa bitu ya nyume na jichapa joko naona tu biko batembea hivi. Kasi lokola biso toza baleader d'opinion, Jinsi sasa shie tuko watu wenye tunaangaliwaka na watu, tokolela mpe na baoyo bazolela. Tutalia pe na benye biko banalia. Kabila. Tutaenda lela. Kabibi kabwana bembeleza bwana ko kumbe kumbe pempo kumbe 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 kumbe, usinione bule, usinione bule, niko na mali yangu ya kulisha mke wangu pamoja na watoto wangu. E, kabibi kabwana bembeleza bwana ko kumbe kumbe pepo kumbe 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 kumbe. Tata pambola yo. Mungu awabariki. Kumbe kumbe boro soki ebeti. Likolo kaka. Korona watu iko na tourne tuna tu mama te. Niko ba tourne tu. Mama mpe moswahili nayoka mama mongo. Te, otya mama. Mama hata kwa mongo, hata kwa mama mongo. ndoboye. Mama bakongo. Mama ba mabala na baswahili. Aliendaka kubaswahili. Papa na nga moswahili, nga naza enfant adopté. Adoptif. Adoptif. Ni mtoto wa kumukamata. Ya papa na Ya papa na mama. C'est ya papa Kabila, ya na mama mama Olive. Olive Lembe Kabila. Kasi Mais ekolo eza ebele. Makabila iko mingi. Ekolo na ekolo ava toya na temi. Kabila na Kabila. Zala mpe na respect na papa moninga yo. Papa na esinga na ntanga nkombo na ye na loyenge. Tuko na heshima ya Baza mpe na lolenge na bango ya kofete. Biko na namuna yabo mpe ya Kapashi. kufurahi. Daddy. Mama Kapashi. Ata tozwi invitation te, Ata tukupata invitation, bobengisi biso te, amukutuitisha. Lelo eza mokolo ya esengo. Mais leo iko siku ya ya furaha papa na yo, ya baba yako, ya mama na yo, ya mama yako, ya leki na yo, ya mudogo yako, ya mwana na yo, ya mtoto ya yako, mama na yo. Ya mama yako. Tika tocelebre mpe. Acha pe tufurahi. Joyeux anniversaire na Capage Télévision, ata toyebi kombo te. Hata tuwajue majina. Kabila. Tunaenda. Swahili. Kuzaliwa njema, Njema, yaya. Kuzaliwa njema. Aya, aya, njema. Kuzaliwa njema, kuzaliwa njema, kuzaliwa njema, kuzaliwa njema, Pamela Kimfumu, kuzaliwa njema. Kolo bamomi. Kuzaliwa njema. Pamela ekosala nini awa? Pamela Kimfumu, kuzaliwa njema. Mtumishi yeo tukwapita sasa epe kunyangwe tuke tufurahi ensemble. Yoka na nyangwe. Place ya joke bango na bango. Kuzaliwa njema. Ya parrain ya nyangwe. Wa job Mutapesaka mystique. visa. Mutapesaka Nyangwe yango nde visa. nasala nyangwe. Mama nakenda nyangwe, nakuta baswahili nde bakabelanga ba 20 000. Nakomemona nyangwe. Nyangwe. Toteya sikoyo. Distraction ekoti makasi. Toseki na baoyo bazo distraction te. Yo komisango distraction te. Distraction. Toseki na baoyo Distraction mateya na bazoseka. nyangwe. Ouais, nyangwe. Yoyebi nyangwe wana biloko ebimisa. Sa neti ere oyo baza wana mesomo. Oyebi, toza na perte déjà. Namonaki lokola na cortège ya bamura à l'époque, ntango papa na ngai aza na pouvoir. Oyo. Kabila. Nyangwe somo. Okanisi akoma. Confine mwa moke. Ah. Bamati bango na 23. Non, il fallait quand même récupérer, hein. Moi, ba temps perdu. Tu bafora. Na cole pastoral, mais azosala promotion ya Nyangwe, tala niveau. Même pas, surtout ko tumu mai, nyangwe wendo pika kamai. Mais kamai. Abangi soutane no te, mona sikoyo babebe ya Nyangwe. Bato na whisky swahili. Ah? Ah! Ntembo. Tika boye. Nyangwe kanchupa. Nabanga basi. Tika boye. Ya mike. Tika. Ya minene. Ah. Nazonga ndako. Nyangwe somo. Wana Nyangwe. Ah. Tika. Sasa hivi biko mbonga Nyangwe yango. Ngolo Nyangwe tokina. Mama Kapash. Daddy. Mama Kapash. Question kitoko tuni. Ulizo nzuri unauliza. Tango tuninga question. Wakati unauliza ulizo hii ememi nga na réflexion ya molai. Inanituma niwaze ngufu sana. Pe nakanisi mingi. Nawaza mingi kabisa. Omoni papa te, natieli photo ya papa te na mama. Ntango ozotanga kombo, mona papa na mama. Omoni bato otangi bango na nsima na baya Andre. Mama aza mibale. Mama iko hapa. Mama pe iko hapa. Papa Mpanzi. Papa iko hapa. Apokatisi na Braza. Papa nde chocolat. Wana azali na barbe te. Apesa makambo. Shina baby. Cheka songo te pona nini? Nani? Général Gasson. So couvre festi to che. Namoni mama. Namoni papa. Namoni pe voisin. Voisin kozanga te. Ah. Napesa mateya, éviter distraction. Tuendelee na mahubiri. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Papa na mama na nga bongo. Ukumbukake baba na mama vile. Nanda. Fata. Ememi ngai mulai makasi. Inanituma niwaze mbali sana. Kapashi. Daddy. Biloko mosusu na television. Ingine maneno ku television. Moya koloba ngo eza te. Moya kuisema haiko. Naza na ba mateya mosusu Nzambe apesa ngai. Niko na ba mahubiri ingine nye Mungu alinipaka. Mateya wana soko ozoyoka ngo. Mahubiri le kama uko naisikia. Soko filmer okobimisa nga pe impoli. Kama unaikamata unaweza pe kunitosha mubaya. Eza kaka ndenge tovandi boye, kamera eza te, radio eza te. Mutu kisi tu tunaekala hivi radio eshikue kamera eshikue. Wana nabengaka ngo ba dimension frappant. Ile eko ba mateya mwa ya nguvu sana. Okoremarke na tangu na kala. Utaona wakati ya zamani po bayeba mwana akota kelasi. Juu bajue mtoto aingie ku masomo. Ezalaki na sini moko ebandaki kolakisa mwana oyo akoki na kelasi. Ilikuwa na masinya ibekwa banonesha mtoto anaenea na masomo. Bekwa banatia hivi. Loboko. Yetu Soki mwana ishapita. atie boye. Kama mtoto anatia hivi, akoki na premier primaire. Anaenea sasa kwa kuingia ku masomo. Ba maternelle ye kala te. Kala te. Maternelle nakuya hapa sasa hivi. Province na province. Province na province, eh? Nayebaki ndenge nazoya na makambo tu. Nazoya, naoya. Otuni question ya kitoko. Unauliza ulizo nzuri sana. Okoremarke province na province. Utaangalia province kwa province, eh? Bazalaki na lolenge na nazomemono na bokala. Balikuwa na namuna yabo. Apena koya na kibosika. Epita kia kubuleo. Pe na kotalisa yo ba famille. Utaona pe ba jamaa na jamaa. Kokola. Kugua. To pe kokola te. Ou bien kutokugua. Kokola eza mpona banani? Kugua eko juu ya banani? Pe ba conséquences nini eyaka ntango moto azokola? Na kugua na kiaka na ba conséquences gani? Na ntango na kala, wakati ya zamani, mo viol. Ile viol ezalaka te. Ata haikukua. Babane kobalisa mwana ndenge nini? Balikuwa banaowesha batoto je. Azala na 12 ans. Akuwa na miaka 12. Azala na 13 ans. Akuwa na miaka 13. Azala na 14 ans. Akuwa na miaka 14. Soki kaka kibo mwasi ebandi. Kama tu bunamuke yake naanja. Bakomi kokonte, akomi mwa. Banaanza kumhesabia na kwa mwanamuke. Selon tribu. Selon makutime. Ekolo mosusu ekolamba soso. Ingine makabila batapiga kuku. Balobi mwana akoli. Mtoto anagua. Soki mpe eza na mobali aza penepene. Kama pe bwana eko pembeni. Bakopesa mwana akende. Banamupatia deja bwana ake ende. Tango mwana akei. Wakati mtoto anaenda. Libala yango wana. Bunyumba ayo ele naanja. Mobeko ebandi komata. Loi inaanza kukuya polepole. Tango mobeko eye. Wakati droit inaanza kukuya. Balobi boye. Banasema hivi. Bana ebele bake mabala ba inconscient. Watoto wengi waliolewa bila kujua. Atako mwana amoni kibomwasi na ye. Ata mtoto mwanamuke anaona kibunamuke yake. Totika mwana atanga azwa conscience. Acha mtoto mwanamuke ague akomale. Akende pe na libala na mwa mayele. Ende pe kubunyumba na akili yote. Oko remarquer na tango na kala. Utaona wakati ya zamani. Mwasi azalaki lokola esclave ya mobali. Mwamuke alikuwa kama vile chombo bie kitu. Toke na Bible, eh? Twende ku maandiko. Bible ezoloba nini? Maandiko iko inasema nini? Jésus Christ Mungu atamboli na bato. Yesu Kristo alitembea na watu. Fulu ezalaki munene. Batu balikuwa wengi sana. Esika bakendeki kopemela. Kwenye balienda kupumuzika. Batu baleli nzala. Batu balilia njala. Abimisi mapa. Akitosha mapa. Selon ndenge esalamelaki. Jinsi yenye lipitaka. Ndeko moko azalaki na mapa mpe azalaki na Thomson misato. Batu balikuwa na Thomson tatu na mapa tatu. Bambisi ekomi ebele. Samaki ikawa mingi. Ba mapa mpe ekomi ebele. Mapa mpe ikawa mingi. Na bato baliaki. Batu benye balikula. Bible etanga mibali. Batu bakitaya wanaume. Bible etanga basi te. Aikutayaka wanamuke. Na sima mikolo kopusana. Kisha masiku kusogerea. Bato ya mayele balobi te. Batu bakisema no. Mwasi pe faut asala. Mwanamuke pe il faut akuwe. Po mwasi soki azosala. Kama mwanamuke eko atumika. Akosunga mobali. Atasaidia bwana yake. Kotala musala nini oyo mwasi asali na mobali. Kuangalia kazi yenye mwanamuke alifanya kudunia. Ndio omonaka batia journée de la femme. Njoo naona bakitia siku ya wanamuke. Tufete juu ya wamama. Basi banyokwami mingi na se. Wamama wanateswa sana chini ya dunia. Mwasi ezalaki avandi, mobali azokende kobala na ye na desordre. Mama ilikuwa zamani, mama eko anaikala papa na o ata banamuke 10. Mwasi akoloba nini? Bibi atasema nini? Toye siko na kokola. Leo sasa tunakia kukugua. Kokola ezalaka kitoko. Kugue na kuaka bien. Kokola ezalaka liwa ya mokolo, kukufa ya mukubwa, na liwa ya mwana moke, na ya mutoto kiloko. Tokendaka kotalisa, tunaendaka kuonesha soki mwana akufi. Kama mwana anakufa. Je suis très intelligent, madame. Niko na furaha sana. Messieurs. Madame. Messieurs. Je suis très intelligent. Niko mutu wa akili Madame. sana. Madame, Oui, maman, monsieur. je suis très intelligent. Ça, c'est ça. Ne Niko blaguez pas avec les akili gens. sana. Usicheze na watu. Je suis très intelligent. Niko mutu wa akili sana. Biso tokoli na lupango ya famille. Shie tunakomala ku lupango ya jamaa. Landa. Fata. Ndike ezalaka te. Akukukua Nazotalisa ndika. banani bayaki na ndika mpona shite kokola eza nini? Pe nani akokola nani akokola te? Nani atagua bien nani atagua? Kapashi. Daddy. Mama Kapashi. Matin, oza bien, Osimbi makasi. point kitoko ndeko na ngai, mateya Nakamata oyo. kitu ya muzuli sana. Moto akoteya lokola nga aza te. Mwenye atahubiri sawa mie haiko. Pe nakotalisa yo tango moto akoli. Takuonesha wakati mutu anagua. Nini eyaka? Nini yenye nakuyaka? Kapashi. Daddy. Mama Kapashi. Tozalaki banoko, batata mwasi. Tulikuwa bayomba, bashangazi. Ba mama kulutu. Ba mama bakubwa. Tovandaki esika moko. Tulikuwa tunekala fashi moja. Soki mama kulutu abeli. Kama mama anagonjwa. Mama leki akosala te mokolo wana. Ile siku mama wa muloko hatatumika. Ndeko na nga. Nduku yangu. Abeli. Anagonjwa. Nakobima te po ndeko na nga abeli. Sitatoka juu mama yangu anagonjwa. Mama Kapash. Mama Kapash. Bolingo moko extraordinaire. Mapendo moya ya nguvu. Otali na ngambo ya ba voisin. Unaangalia kote ya ba voisin. Tozokende tozolia. Tuko tunaenda, tuko tunakula. Tozomela. Tuko tunakunywa. Na tangu na kala ezalaki soko oyepa ba voisin. Zamani ilikuwa kama unakia kubajirani. Olie te. Au kukula. Ba traité pa na bino bokabaka te. Biko banabambia kia mukabulake. Na tangu na kala. Wakati ya zamani. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Bakotraite yo bokabaka te epa na bino. Batakwambia ukabulake. Ndenge nini nga papa mokolo? Koma mie mutu mukubwa hivi. Mama. Mama. Lokola mama na yo. Sa mama yako. Napesi yo biloko olia. Nakupatia chakula. Oloba tokolia te. Au wasema haukukula. Et puis oyaki epa na biso kosakana na bana. Ulikuya kucheza na batoto. Depuis 8 heures. Depuis asubuhi. Tokomi 15 heures 16 heures. Tunakuwa magharibi. Okosanga nini? Utaniambia nini? Epa na bino oliaki. Kwenu ulikula. Bando ovandaki. Depuis ulikala hapa. Oyoki nzala te. Ausikie njala. Yoka. Ngalia. Naolanda dadi. Na tangu na kala ezalaki. Wakati ya zamani ilikuwa. Mama soki ayoki mwana aliaki pa ba voisin. Mama kama anasikia mtoto alikula kwa jirani. Eloko ya mabe ekobima te. Hakuna kitu ya mubaya yenye mama atasilika. Okei na respect ya ba mort. Unaenda sa kule kubawei. Lindalala na porte ya lupango. Banatia ngazi pale mbele ya mulango. Bayebi ete kuna matanga ezali. Banajua ile liani kilio iko. Quartier mobimba ekoya kolelisa bino. Quartier yote muzima itakia kubalilisha. Soki oza moto ya masanga. Kama uko mukunywai. Tokomela masanga na desordre. Tutakunywa. Soki oza moto ya damu. Kama unapikaka tokoya na mabaya ya damu. Tutacheza dame. Tobandi kobeta. Tutacheza. Soki oza musicien. Kama uko muimbaji. Muziki etoki. Utaimba. Obetaka ya mboka. Unapigaka ya asili. Folklorique ye. Folklorique itakuya. Nini? Folklorique. Folklorique. Ouais. Hein? Biso mibale. Muziki folklorique. Folklorique. Folklorique eye. Folklorique. Ouais. Ekoti te. Continue. Folklorique. Tokei. Tuendelee. Biloko nyonso ekobeta. Yote itapikwa. Mutuka moko tobandaki kobenga yango kunde ebembe. Mutukali mwa tulikuwa tunaitaka bizibu ya mauti. Kama iko inatembea. Ozobanga konyata meme na ile fashe yenye litembea. Mwana nyonso ya moke soki ayoki ete serke ya papa ezoya ebemba nini mbangu na ndako. Mtoto wote akisikia tu maiti iko inakuya mbio inaanza. Ozomona vie tozalaki nango kala. Uko naona boye tulikuwa zamani. Kasi mais lelo conséquence ya kokola eza nini? Leo conséquence ya kugua iko nini? Ah. Ah. Aleli pasi na ngai. Nalia magumu yangu. Lelo bato bazosepela na ngai makasi. Bato biko banafurahi na mi sana. Zela kolekela. Mpo naza elenge. Juu niko mtoto kiloko. Est-ce que soki nakoli? Est-ce que kama nagua? Bakosepela na ngai lisusu. Batafurahi na mie tena. Nzambe. Ah Mungu. Na kibolenge na ngai. Na busuja yangu. Abed Ashua azomonana te. Abed Ashua aonekane. Heure yango esengeli nalia mbongo. Wakati hii yenye naomba nikule makuta yangu. Bato ya mbongo bazoya te. Bato ya makuta amonekane. Bazozela na kola. Biko mwachunga niguwe. Nzoto elemba. Mwili ilekeye. Matama ekweya. Machafu yanguke. Pe tokolaka mutu na mutu aza na ekoleli na ye. Et puis mutu kwa mutu ankuwa na maguyo yake. Namona mutu abandaki kotambola tout droit. Utaona mutu mwekwa tembea tout droit. Tango kimokolo eye. Sanye kugue na kuya. Abandi kotambola ya kotenga. Anaanza kutembea ya kwenda hivi. Namona mwana mwasi soki azotambola azodenda. Nalionaka mtoto mamuke sekwa na gue kwa natembea ya kudenda. Batu biko ba fure na kutembea yake. Mama akoli. Senya na gua. Edende na ye ekomi défaut. Kutembea na kwa mubaya. Ozongisi nga? Ah! Pa ntango tobalanaka toyebaka te ekoleli ya mwasi ekoleli ya mobali, soki olingi kaka ndenge olingaki ye. Balbine fo alinga yo ndenge alingelaki yo. Zela naloba. Ah. Sombama te, hein. Na basi ka mwa idée. Pouvoir oteya te na ndenge na Bible pe yango. Tukupe Biblia oteye. Eloko ememi mama oyo mbangu mbangu. Kitu yenye namupeleka huyu mama mbio mbio. A se retrouver na ndaku ya mwana na ye ya mobali. Anajikuta kunyumba ya mtoto wake wa mwanaume. Bokilo na ye. Bibi yake wa mtoto. Ola comprendre. Ule ajue. Mama oyo nde moto aboteli nga mobali. Mama huyu njo alinizalia mtoto. Guerre d'esprit Bwana. ebandi. Banaanza sasa kugombana. Eloko esali mama oyo akota mabele. Inatuma mama ende chini ya udongo. Eloko esali papa oyo akota mabele. Inatuma baba ende chini ya udongo. Baboti bautaka na bana na bango mosika. Wazazi wanatokaka na watoto yabo mbali. Mais lelo ezosukela bango mabe. Mais leo eko inabaishia mubaya. Baboti ebele bayebi makambo nazoloba. Wazazi wengi wanajua maneno niko nasema. Ndeko, proteger mama na yo. Ndugu, chunga mama yako. Proteger papa na yo. Chunga baba yako. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Oza libanda mboka. Uko nje ya inchi. Obengaka mama te. Auitake mama. Otunaka te. Aulizake mama. Olukaka pe mpo na ye te. Aumutafutake ata. Mokili ezoloba mokili ya tour à tour. Ja, dunia eko nasema turu kwa turu. Lelo ya yo lobi ya moninga. Leo yako kesho ya mwingine. Ndeko na nga mwasi. Nduku yangu mwanamuke. Oza na France. Uko France. Oza na Afrique du Sud. Uko Afrique du Sud. Oza na Belgique. Uko Belgique. Oza na Allemagne. Uko pale pa Allemagne. Ye bango. Ngalia. Babokolaka yo. Balikulindaka. Yo pe bokola. We pe ulinde. Kapashi. Mama Kapashi. Obimi suki ya pembe. Unatoka nywele ya mweupe. Bakokanga yo ndoki. Batakukamata mulozi. Kola na France. Ugue pa France. Kende kokola na Belgique. Wendo ugue Belgique. Bakoproteger yo. Batakuproteger. Nini ekokabola biso? Nini ekwenda tukabula? Tango église de réveil. Wakati yenye makanisa natoka. Église de réveil. Ma église ma réveil. Ngai na mokonzi ya réveil un jour tokosamba. Mie na mwenye ba réveil siku moja tutasamba. Nayebisi yo. Niko nakwambia. Tango réveil eye. Wakati réveil inakuya. Responsable ya réveil aza conscient. Responsable ya réveil kwa najua. Mama. Mama. 97. 97. 96. 96. Pour église de réveil eye ba 70 quelque. Réveil nakuya tu hapa ba 70 quelque. Arrivé nango. Kukuya tu ya réveil. Nayebi mbula nalia lisu na bandeko na nga ba cousin. Sijue siku nilikulaka tena na banduku yangu. Nayebi mbula nalia na ba cousin na ba cousine. Sijue siku nilikulaka na bandugu yangu. Arrivé ya Afidel bien. Kukuya ya Afidel kutu Arrivé bien. ya Mobutu bien. Arrivé ya Sese kutu bien. Arrivé ya famille ba politique bien. Arrivé kutu ba politicien Mais bien. Arrivé ya église de réveil. Arrivé tout ya église de C'est réveil. mauvais. Plus que politique. Mabaya kushinda ata Français politique. côté, mabe makasi. S'il vous plaît maman. Nazo Mabaya kushinda ata politique. Naza parmi batu ba vivra conséquence ya réveil. Niko parmi batu benye Elongi ba oyo vivre conséquence ya ebongi. réveil. Sula ina tengemana. Ndenge ozalaka mpo nzela dragon. Chata ngubu. Utia ta ngubu. Bakiseli hippopotame. Uongeza ta Na ensemble veste hippopotame. ya jaune. Kapashi. Dad. Mama Kapashi. Ekende. Ndeko na nga mobali. Ndugu yangu mwanaume. Obatelaka mama na yo. Aulindake C'est mama ça. yako. Kontrolaka ye. Umwangali yake mama yako. Obatelaka papa na yo. Umulindake baba yako. Kontrolaka ye. Umukontrole baba yako. Lelo na Congo. Leo ku Congo. Bandoki eza bato bakola. Walozi iko watu wenye walishakagua. Soko remarke na ba quartier. Kama unaangalia kule kuma quartier, eza na ba fille ebele. Iko na watoto wanamke wengi. Na ba garçon ebele. Na watoto wanaume wengi. Na kokola na bango. Na kugua yabo. Bakanga bango bandoki. Walibakamataka Tango walozi. akoli. Wakati anagua, akomi na 25 ans. Anakuwa na miaka makumi mbili na Akomi na tano. 28 ans. Anakuwa na miaka makumi mbili na munane. Apakoli mafuta. Anapakala kamwa mafuta. Mandefu ebele na mbanga. Mandefu mingi na Shera shuka. akomi pembe. Watoto wanakuwa Kindoki elimwe. Bulozi inaisha. Ekomi moment na ye ya korenier. Inakuwa sa na munane. Est-ce que Est-ce que okontrolaka mama na yo ntango ozongaka? Est-ce que unaangaliaka mama yako Po mama sa na yo kurudi yako? alambaka lisusu te. Mama yako apikake tena. Biloko batielaki ya kotiela. Chakula banamutiliaka tu. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Nasepelaka nalia natonda. Nafurahiaka nikule nisibe. Mswahili akaka na babomba. Sala attention. Nafurahiaka nikule nisibe. Zala très prudent. Nasepelaka nalia natonda. Nafurahiaka nikule nisibe. Est-ce que mama na yo tango aliaka atondaka? Est-ce que sange mama yako anakulaka na sibaka? Eh, wewe Kiswahili. Ça, c'est abomination. Tuendelee na mahubiri. Na mahubiri par rapport à quoi? Est-ce que sange mama yako anakulaka? Est-ce que anasibaka? Joe, katelo bwana. Tuendelee na mahubiri. Test eza mpe Kati ya yango. mahubiri. Swahili. Te, en tout Yo cas. vefiaka biloko. Kati ya mahubiri. Mais bayesaka eza yango. Tuko kati ya mahubiri. Tuendelee na mahubiri. Swahili Ntango eza yo oliaka bandeka. mama Kapashi, est ce que otondaka? Wakati mama Kapashi unakulaka, eske unasibaka? Tuendelee na mahubiri, tuko kati ya mahubiri s'il vous plaît. C'est l'impolitesse. Ya au niveau Atusemee degré. vitu ya ovyo ovyo, tuko kati ya Sikoyo bato mahubiri. nyonso totangi wana baswahili bayebi eloko na debi. Tuko kati ya mahubiri. Mahubiri. Mama Kapashi. Mama Ntango yo Kapashi. oliaka, est ce que otondaka? Wakati yenye unakulaka, eske unasibaka? Esalo ndenge nini? Ça va, hein? Tuko kati ya mahubiri. Mahubiri par rapport à quoi? Tuko kati ya mahubiri, tuendelee na mahubiri. Na penko nyangwe alobelo abie ndeni Mama beta. Nyangwe. Eske hapa tuko tuhubiri nyango loba. ndio tuko kati ya mahubiri. Tuendelee na Ese pene mahubiri. eloko wana mpenza eza ya solo. Tuko kati ya mahubiri, tuendelee na mahubiri. Est-ce que Joe Mystique ntango aliaka atondaka? Wakati Joe Mystique unakulaka, eske unasibaka? Ya kutu asala yango. Tuendelee na mahubiri. Kolia oyo nga nazoloba, est-ce azocomprendre forme nango? Nga nazoba kolia ya fufu. Sema senye unakulaka bugali. Eh, tika mitakala awa, Bugali. ndeko na ngai. Tika biloko wana, Est-ce tika que biloko tukwasemea wana. utupu hapo ndio tukwasemea Eh, te, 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 te. Okoma okosa. Ese eloko wana yoyoka yango kuna ntango okende. Ntango nakendaka. Ese Te. oyoka. Wakati Joe Mystique unakulaka bugali, eske unasibaka? Tuko kati ya mahubiri, tuendelee na mahubiri. Kotonda na Swahili. Nasibaka. Kusibaka, kusibaka. Eske unashibaka? Yo ozalaka na nkele te, eh? Eske kuko Est-ce que mambo yo ya otalaka nkele pe teke baparent bazotala eloko wana ozobimisa? Wazazi wote wenye yuko wanatufata wanayua ke kusiba banajua très bien inaonesha nini Kiswahili. Donc otonda na Kiswahili. Bote Seke banajua très tolobaki, bien. eh, mpo mama tonda ye moko fo akendaka kosala bawenze na ye. Unaona kama Juma Mashibe ifo ye mo endake kumasoko yake. Moto oyo. Juma Masibe ifo ye mo endake kufa masoko yake. Nzambe na ngai. Ah, ozwa ye wapi? Eh, wala yo. Wala yo. Nga te. Tuko kati ya mahubiri. Seke mpo mama na yo. Yo po wana Kati ya mahubiri. Oyo abota yo. Po abanda Juma kolia, Mayako. atondaka fo ye moko abandaka kokende kosala bawenze na ye. Juma Mayako Wako zola ule mwenye bien. alikuzala juu asibe ifo endake kufaba masoko yake. Wala kama Mswahili. Pidere eza te ndeko. Eske tuko asemea mambo ya pidere hapo bia tuko kati ya mahubiri. Nalobi, eh, biloko mosusu tosololaka. Est-ce que eza pena yango? Kabila le père akotaka na nona combien? Eh. Oza parmi ba JR. Kati ya mahubiri. Eske kuko mambo ya bajia Po biloko basoda nde bato babangaka te koloba. Eh, eh. Mama na nga kati ya mahubiri. po atonda ye moko fo akende kosala wenze na ye. Juu mama yangu Hein? asibe inaomba ye mwenda afe ba masoko yake. Eh, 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 eh. Opiki na mokristo. Ndeko na ngai. Tuendelee na mahubiri. Tuko Mahubiri kati ya par rapport à mahubiri. quoi? Tuko kati ya mahubiri. Mama. Avec Tuendelee na mahubiri. Baswahili wana nyonso bayebi eloko. Mpe batika langue wana evivre. Mama Kapash, yo po li otonda, yo moko fo sala wenze na yo. Te Juu exemple mama wana Kapashi. amipesela, Te, tia nano ezala yo. Tia mama Kapash, tia na mama Kapash. Kati ya mahubiri. Juu mama Kapashi. Mwasi moto asalaka wenze. amipesela ye. Juu mama Kapashi asibe inaomba enda afe ba masoko yake. Tuko kati ya mahubiri. Nandimi te. Moswahili Est-ce que baswahili oyo baza na Shibe. Cape Town? Makambo mutu azoloba bazondimela yango. C'est ça. Ifo ye mo ende afanye masoko yake, anauza vitu yake ya kukula. Seke yo koboma mutu mutakala oza na pidere te. Eske tuko Oh, oza asimama katakata. tuko asimama Oza katakata. Hapo ndio tuko asimama mambo ya Eh, mpoli. Atusemee mambo ya Moto ya Nzambe utupu hapa. azobango te mtumishi. Tukasemea mambo ya kufanya Bon, yo masomo. moko po tonda kosala wenze na yo. Juu mie nisibe, naomba nyende nife mipeke soko yangu. Swahili, ye moko maître. Nabeta un coup. Eske tukwasemea mambo ya mavila hapo, be tukwasemea kwa mtu kusiba. Inaomba ye mwaende afanye masoko yake. Eh, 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 ndeko. Ah, na onyato likofi ah na mbanga eh. Impoli. Eske Zoba. bitu akusema. Ozwanga mabe. Tuko kati ya mahubiri, tuendelee na mahubiri kati ya Moto mahubiri. si apesi propaganda nyango eloko nini ekomba na Swahili na ye wana. Kasi biloko Eske oyo hapa asalaka tuko kuna nyango bie nyango, tuko yango kwa mahubiri. Moto nde namoni nde esa tourna film ya sexy. Te namoni esa tourna. Kati ya mahubiri. Te namoni esa tourna. Atourna. Atourna. Kati ya mahubiri. Otourna déjà, otourna film ya sexy. Yo tourna. Oh. Acteur ya elengenisation. Po eloko tozoloba eh? Mama. Biloko mosusu mpe eza okoki koloba no ataka ndenge nalobi obandeli yango. Mama na ngai po alia tonda. Ye moko fo asala bawenze na ye to wenze na ye. Mama yangu jua kule asibe, inaomba ye mwende afanye masoko yake. Namoni importance ya bilamba te na nzoto. Mswahili. Eske kuko mambo ya manguo pale ubie tu kwasemea mambo ya kusiba na masoko yake? Eh! Eh! Ndeko na ngai. Te faut toloba Mswahili faut À l'aise hein? Eh, Très à l'aise. azomemi so charge. Tuko kati ya Azomemi so Ekolobela charge. eloko te. Azomemi so charge. Mama na santi nakabwani na baswahili ebele mpo na moto oyo. Tuko kati ya mahubiri. Nazwaka liso apela baswahili te. Ata un franc. Rien. Baswahili yote bebi ko ba responsable bayo bitu yote tukwasema iko Abi mumustari. bayebi. Iko mumustari. Bote bajue Mama mumustari. bakoko yeba. Mais faut yoka ndenge nini ezosone na bafamille ya bato mosusu. C'est ça. Iko Par rapport à mumustari. sonnerie. Sibe masoko yake. Kusiba. Yoka. Ezosala. Kati ya mahubiri. C'est dit. Nakula na shiba, nakula na shiba. Donc on lia na otone. Nakolia na kotonda. Nazoloba mama te moni biloko mosusu Okati ya mahubiri. te tosungana. Peut-être ye azozwela yango na sens contraire. Moto ya Nga Nzambe. nazoloba Moto mama. biso ozosepela Nga te. nazoloba, nga nazoloba. Eh. Mimi Na niko sens ya nasema fufu. Bukali. Hein? Kolia fufu, Kukula fufu. kotonda. Ya kusiba. Nga moko fufu na eh, Donc na Swahili ezalaka nde bongo. kotonda Kusiba. na tondi. Na siba. Ah mama Kapashe. Tuendelee na mahubiri. Esili. Te. Te. Okay. Nabwaki te. Kati ya mahubiri. Tika tika. Tika ya bwaka. Zela te zela. Zela. Donc atondi. Anasiba. Yoka. Mama Kapashe atondi. Mama Kapashe anasiba. Nga natondi. We unasiba. Yo po tondi. Nasiba. Na Swahili. Tuko kati ya mahubiri. Obiki ya Swahili oyo. Ya na kati ya quatre Nayoki langues. soni hein. Ya na kati ya quatre langues. Asiba. Na Na kati ya Swahili. langue nationale eloko ya boye na kati ya c'est-à-dire botiengo langue nationale mais bose contrôle te. Eh, bêtise eza kuna makasi. Hakuna bêtise pale. Wengi wako na waza bo Bakontrole bêtise te. namna yako. Bakontrole te po eya na bakake. Te, non ngai mon frère yo découragé ngai c'est-à-dire nayebi te hein, nayebi te soki awa penza ngai pena nalongoli makolo na ngai na ndako nayeno lisusu awa. Tuko kati ya mahubiri. Batu yote bayo tuko. Même ata moto atondi yango. Ata moto anasiba ayo. Te na pe nalobi te yo interpréter ngai. Nalobi te po interpréter ngai. Bwaka mabanga, mabanga. Swahili oyo fo nayebi te na chaîne nationale na ekobe. biloko ebimi awa, ese mabanga yango bakoyoka yango bien Te lisusu. bayoka. Est-ce la chaîne nationale mpe balobaka? Na chaîne nationale, na RTNC 1, chaîne nationale. Est-ce Swahili elobama? Swahili ekolobama bongo ke batondi. Banasiba bate badirisha nini iko tu Swahili moya abata badirisha. Seke Kinshasa mobimbi oyo totondi. Congo muzima banasiba. Lango fo bakatakata. Nzambe na likolo nakosite mokolo na koya na ye awa. Oya na ye, yo moko olinga moswahili. Banasiba. Nazomona kwa nde nazotinda ye ebimisi soki azobima lokwa neti nga nde nazoyebisa ye loba. Bosolola bino mibale, botonda bino mibale nanu. Yo tonda, ye patonda. Jamais ake kotonda kuna jo na nyango. Est-ce que toi sima mambo ya kusiba hapa na kusiba? Est-ce ye mwasi no mpoke na oloba makambo wana? Est-ce que toi sima Te ye madame na yo. Kotonda na bino boye nango. Tukwasemea kusiba. Kotonda, est-ce kotonda na Kiswahili eza yango? Kusiba, kusiba. Muswahili oza C'est-à-dire omoni mate ekatani. Donc toyeba si eloko. Toyeba si eloko akoloba te. A se permettre mateya ekatana na buzoba na bango Baswahili. Shato semake bito ya ovyo ovyo. Baswahili ndio batu abe mboko oyo, mboko oyo. Abasemake bito. Mboko oyo Muswahili azwi su pouvoir na komiboma. Nzambe na komiboma. Po boye te. Batakufurahisha mu masiku ijao. Batakufurahisha mu masiku ijao. Baswahili ni batu bebi kudinye. Mabanga, mabanga. Héritier Mpaka. Tozongisa ye na terrain. Atako Afrique du Sud azoningisa makasi. 7500 giga na kati ya États-Unis. Pesa eloko zwa eloko. Nabosani te Maison Kitams, Maison Pablo Kitambala, Tata Pambola yo. Nabosani te Tata Pambola, Maître Patrick Mpiana na kati ya États-Unis, Tata Pambola yo. Apambola Luseve Kweno na Mputu, Tata Pambola yo. Na banzi ete bozolanda biso. Mama Kapash, est-ce que oyebi ke Afrique du Sud ese eningani? Babi eningani makasi, ezelaka biso. Ezela biso, hein? Surtout likambo. Ozwi déjà billet? Billet na nazwi te. Nayebi ke ba prêtre ya Cape Town, ya Joburg, ya Durban bakosala quelque chose mpo nazwa billet. Kasi kobosana te mama, ntango tokokoma ngai yo na Durban, futur président moto akoyamba biso. Président ya lobi. Sam Lule Lumumba. Apostulé. Akopostulé na 2023. Ye ndako epo ye soki ayambi biso afungolaka na champagne. Ye avandaka na Durban. Te, ngai nalingaka kaka afungola champagne poni. Te? Bona suka na mwa eloko. Mwa eloko ezali. Ezalaka accompagné na champagne na mwa eloko akomela. Akoyamba biso kaka lataka maputa. Kobosana te. Kuna tokokuta na kati ya Durban. Trésor Massa, loboko ya Durban. C'est-à-dire yaza loboko. Po loboko nde ememaka bato, yango nde ebokolaka, yango nde esokolaka mwana. Soki maboko eza te, moye mwana akende mosika eza te. Trésor Massa, loboko ya Durban. Aza ye moko te, na grand frère na ye. Po bango nde batia kombo makasi, kombo eza likolo na kati ya Durban. Otis Massa. Otis Massa ye aza papa social. Ye soki likambo eye na gauche na droite, soki papa kaka Otis Massa abimi, kimi ekotaka te, ekoti. Patron de patron Didier Kabish, mutu ya dollar. Ye soki tokomi aboya kobimisa mbongo ya kuna, ye abimisaka mingi dollar. Devoir à domicile Philippe Zamalek. Devoir à domicile Philippe Zamalek. Ye mutu nyonso akomaka kuna, ye abimisaka montant moko, alobi bo filmer. 10 000. Mutu oyo akolongola yango, ye atie fois 6. Philippe Zamalek, tata pambola yo. Okomona nzoto mikie, mais yoka kombo ndenge ezosone. Cédric Nakasila, 3 fois maître. Tata pambola ye. Organisation na kati ya Durban mpo na kei na biso eza 565 mpo nakutaki bato baza social, bato bazosola kitoko. C'est que Sidaf, ça va. Kasi kobosana te, eloko nazo répéter, kanga nkombo oyo ye. Soki moto akomi mama, eloko ya liboso ye atalaka eza nini? Esika okolala na esika okolatela. MC leader. MC leader. Na kati ya Durban moko bazobenge MC Katumbi. MC leader, tata pambola yo. Mpo nga ntango nakomaki kuna, alobi: Olata survêt?" Nga bi: "Papa, nalata te." "Olata string?" Nga bi: "Papa, nalata te." Bilamba, MC leader akoti magasin ya solo. Nalingi ntango ozozonga awa, olobaki: "Pasteur Liteya Kanda, makambo oyo olobaki eza ya solo." Mais nakolinga te tozala na yo mingimingi, mpo nga naza mpe mwa moto ya baambiance, mpo kuna mpe barace eza ebele. Bajaponais, baaméricain, nakende kocirculer. Na nyango akuna. Na nyango akuna, mama. Dadi. Ntango tokiti sikoyo na Joburg, balobi wana nde mboka ya baprêtre. Oh, nakutani na Jimi Belau. Ye bazalaka mingi na lipasa bambongo, baza tout le temps esika moko. Ah, mutu moko mpe azalaka lisusu pembeni na bango, nako kobosana ye te, zela naluka ye. Ah, non, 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 akoya, ekobima awa. Mama, ye mpe azalaka pembeni na bango, nabosani te. Ah, Nzambe na ngai, akoya, nkombo ekoya na koyebisa yo. Sikoyo tuna ngai place na okende komelela Skol na Primus ya kuna. Wapi? Stéphanie Mabila. Stéphane Mabila, Joburg, makambo kuna nde esika namelaka mwa eloko. Ana mo ekala. Mama, tika, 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 tika. Ekala ya somo. Ah. Wana nde omeli, osepeli, omoni makambo nazoloba. Soki sikoyo okomi, bato nyonso bakoki koya kotala yo bango moko, mais tala bato batambolaka en couple mpo baya kotala yo. Bongo nde bien. Mama na papa, demi tout. Prince Sasa, le sénateur en vie, ya koya kotala ye moko te, ye ayaka mpena na mama Cynthia. Tokoki kotala mopaya ye na mboka. C'est bien. Moto atambolaka lisusu en couple, abombaka mwasi na ye te, Mohamed Moleka, le seigneur de la vie. Ye mpe atambolaka ye moko te, alobi te, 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 tokokende kotala mopaya. Baza mpe na fondation na bango, fondation Moleka. Chati Moleka, tata pambola couple wana. Kasi mama Kapash, Didier Shombo, petit Jésus, asilikelinga makasi. Oraté. Alobi: "Liteya Kanda, pratiquement impossible. Ndenge nini okiti Joburg, namoni yo te?" Ye azali te. Nayebi te soki azalaki to azalaki te. Déplacement na ye mpe eboti baproblème, hein? Didier Shombo, petit Jésus, petit Jésus na makambo ya bandako, bambongo, na makambo ya kitoko. Sango nayoki na lito. Na litoi. Tika na sani. Omona. Namona. Meso mimona meso esili te. Trésor Muchi, moto wana abangisi ngai, Trésor Muchi. Trésor Muchi abangisi ngai na ndenge moko aliseki te. Mama, leta nazotanga mpe bakombo koto, nazotalaka mpe telefoni. Trésor Muchi, mama, Trésor Muchi abangisi ngai. Tikela mpe moswahili. Yoka te. Ah, moswahili yo odeplace, zela na zela, nazopesa mpe ye pasi. Ozolanda, mama? Eh. Nakutani na acteur ya film. Nani? Yaniki Kiniya. Rombox, acteur ya film Yaniki Niya. Balobi mutu wana so okutani na ye, eza risque obonga. Kasi ntango nakutani na ye, tunaka nini elekaki. Nini? Ayebisi nga tokokutana lobi mpo tosolola ere ekoka. Balobi papa esa déplace kaka ville mosusu. Na ina. Te, okoko ina te, deuxième tour ezali. Yaniki ni ya tata pambola yo, acteur film. Mama, le 28 oyo, Joburg ezoningana. Sika boye. Biso nyonso tokende kosoutenir Eridi Boyoko. Eridi Boyoko, musicien, artiste, azobimisa album na ye, Balorient ya Joburg. Kombo album yango wana, Balorient ya Joburg. Tokozala wapi? Epai ya Kaska Sereka, n'est-ce pas? Kaska Sereka, couple Kaska Sereka, biso na mama Kapashi mpe tozoya. Nakutanaki na ye, oyebi nini elekaki na nzela? Papa alobi nakobenga yo, abenganga lisusu te. Sango ekomeli ye, Kaska Sereka akobengisa biso. Tata pambola Afrique du Sud mobimba, bana Jobu. Bongo mpo na kosambela, ntango tokosilisa ambiance, tunanga tokokende wapi? Na Assemblée des Saints ya Jobu. Bana na Nzambe, olukaka osambela mais nano omona église te, bando okita Afrique du Sud, précisément na Jobu, luka Assemblée des Saints ya Jobourg. Kuna okokuta mpe bafrère ebele oyo bazosalela Nzambe kitoko. Kasi kobosana te, nayoki déjà bato ya Cape Town basiliki makasi, balobi mosala Nzambe bandela na Cape Town. Moyen na juge nyonso eza kaka baville, mpo bamisusu baloba ya Cape Town mboka mindele, mbongo eboye na boye. Na kolanda biloko wana te, ngai nakoya kaka komona nyonso. Nzambe apambola Afrique du Sud mobimba, na baoyo totangi bakombo, na baoyo totangi te, na baoyo tobosani, topesi mbote en général. Kasi eza na mutu moko aza kuna, aza social makasi. Soki okutani na ye, eza mpe occasion ya bien ya komona mpe baprêtre. Ok, c'est bien. Zino Safela, double nationalité, 50-50. Zino Safela, tata pambola yo. Papa abukana daya. Omonaki photo ya mama Sileji Mampata na mama Amida? Kitoko makasi. Moto nini akoki kokola na moto nini akoki kokola te? Namonaki kokola na bango, ndenge bawutiki bolenge na ndenge bakoli. Yango wana thème na biso te. Oyo ya pembe, omoni ndenge akoli na pembe na ye. Oyo ya mwindu, tomoni mpe ndenge akoli na mwindu na ye. Eza te bato mosusu bazobimela biso kaka lelo lelo oyo nabotama pembe te. Lakisa biso photo na 18 ans, lakisa biso photo na oyo ya 15 ans. Photo ya 15 ya mama Amida tomona na miso. Ngai naza na bafoto ya mama Sivi Mampata à l'époque, ntango papa na bango azotia basoda wera pusana te. Nazomona ngiama na coupe mbangu. Asante, asante. Asante sana, asante bwana. Asante kwa wote wenye weko wanatufata. Pesa mbote na respect. Pahali obeta biloko wana te, wana eza mbote. Pahali popote penye umepatikana, aksanti sana kwa nyinyi wote wenye muko munatufata. Jean-Jacques Lumumba. Atonda kala. Jean-Jacques Lumumba. Wana kende no kuna. Mzee Jean-Jacques Lumumba, en tout cas, merci beaucoup kwa yote yenye uko unafanya, Jean-Jacques Lumumba. Lumumba. Pahali popote penye umepatikana, pahali popote penye Mungu akubariki. Mungu akubariki. Inchi iko na lazima yako. Inchi iko na lazima yako. Tikela ye yo, batikaki yo charge. Inchi iko na lazima yako. Otindiki, otindi. Inchi iko na lazima yako. Raphaël Mungu. Raphaël Mungu. Eh, gérant Raphaël Mungu ya société Gérant Groupe Raphaël Stella, Mungu. aksanti sana, partenaire numéro 1 kwa yote yenye uko nafaa kwetu. Mungu akubariki kwa. Basoda bazanga. Eh, ya mama Sandi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Docteur Jérôme Munyange. Eh, maman. Docteur Jérôme. Jérôme Munyange. Munyange. Eh, wana corona dada. Mungu akubariki. Kasi oh oyo atraitaka bato na mboka nini? Madagascar, oyo Fatshi apesa délégation azwa. Docteur Jérôme Munyangi. Docteur Jérôme Munyange. Munyange. Inchi iko na lazima yako. Mungu akubariki kwa kazi yenye uko unafanya. Mon général, Mon général. Amisi Kumba Ditango Fort. Papa tozoluka En lisasi. tout cas, mon général, Mungu akubariki pahali popote na kazi nzuri yenye uko unafanya. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mon colonel Tshisekedi. Mon colonel Tshisekedi. Ya mama Denise ya papa Betu. Chilombo. Mama Denise Betu. Eh, mama Denise Betu. Mon colonel Tshisekedi, Mungu akubariki Colonel pahali Tshisekedi, popote. Mungu pahali popote. Colonel Seguin, colonel professeur. Colonel professeur. Pas comme les autres. Pas comme les autres. Eh, Polo Lumpumpu. Polo Lumpumpu, mapeka nyonso ya kubeka. Mapeka etonda. Etonda. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Pahali popote penye umepatikana. John Waka pe papa Sambenga, msoka songo, eh. Christian Mukobwa. Ah, mon colonel, Mon mon général, mon général Kassongo. Pardon, mon général Kassongo. Papa Gaz, Eh? beta bango. Mon général Kassongo. Assurance ya ville ya sécurité eza bien assuré. Bayiba nga ba bijoux na benda, bayibi nga ba bijoux na Bunza. Assurance ah, assurance général Kasongo te baya kolandela vraiment tina suka. Donc mon général Chega Sopania na boulevard, mais ba boma nga na yo lata esu te, nakomi na manza. Boyebi te mboka eza na makambo. Mungu akubariki padre. Na regrette fona za eloko wana. Mwana Nzambe, Bible moko, lisheti moko. Watoto wa Yesu Mura. Mungu awabariki. Mungu awabariki, asante sana. PLPO, Papi Lokisi, père des orphelins. Ya biso apale. Donc etalaka mon ami personnel, voilà quoi. Papa Kasongo, tia sécurité mpona biso. Tozolata esu bisu te, tozopema lisusu te. Outi mosala, biso tozoya awa na ville, toyebi ke ville topema. Papa Kasongo azobeta biso eloko moko pa akei bafilme, azongi bafilme, eleki na batv, mais ntango tokende boye tokuti su baembouteillage. Assurance, sécurité bien assurée, mon général Kasongo. Bakati ngai na bundi na bakutala bashege bitala na bundi ya semaine passée na boulevard na volant. Violence. Violence. Oh. À la femme. Nabundi na boulevard. Heureusement nayebi volant. So nayebi volant te. So nazalaka mwana ba papa, je vais hein? Mais basasanga. Mobukaki ye makolo te mpona ye na volant. Embouteillage, bakotala. Bakoboma mutu Kongola, bakotala. Nani akokotelanga? Wa babia. Nazomona makambo ya batelevizio wana na asire nango te. Nalingi oyo namona papa akitaki, akangi, asalisi bato bapompage, mais na nsima na ye neti eloko moko ezolekela ngai. Yo azomituna mama, toza mpe bana mboka, mpo na nini embouteillage na ntango ezosila kaka so colonel Bienvenu aye? Moto atindaka yango mpo ye moko aya kosilisa yango. Wana siko colonel Bienvenu atelema na entrée ya Petro Congo. Wana atelemi. Ngai sikoyo soki nazalaki colonel Bienvenu, nalingaki naloba: basoda nyonso bozosala, soki nakuti embouteillage, bino nde bosali bapompage. Esala mabongo. Mpo moto azosala pompage aza na ye inconscient, fo bango moko nde bato ya Basala bo mbila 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 nde azwaka ni punition. Ezomituna nga bi or moto asopaka embouteillage yango eza ye moko papa Bienvenu to nani? Mpo na nini mama embouteillage ekobanda bana ntongo ti pokwa soki papa Bienvenu aye te? Ndoki na entrée ya Kimbuta wana, na entrée ya Petro, donc moyen toke renge su na Kimbuta ezalaka te. Yoka mpe shi. Bon. Tolobi, topesi message. Na ndenge mabe te, nalingi te koma o convocation eye lisusu. Te, papa Faci alingi biloko na te, alingi tolobaka po ye moko ayeba po topesa nzela. Tosuka. Mon général Kasongo si alingaka. Ndenge nzela etongami, nakomi sikoyo na posa bamire wana nde bakaboli kaboli boye ya koto emata mpenza masina Kingasani tomonanaka te. Si s'agit ya porte, batya mpe porte. Wana clôture na boulevard oyo. Esa bino bien, oyebi. Kitoko makasi. Bato bazotia na kiti mpo bamata. Bamata. Obike tiango eza makambo. Moto osimbisa moninga plateau ya maki na ngango. Ata biso tokende ni yango na mama. Conseiller azozela biso kuna na Nyango we conseiller bazo chargé de mission, directeur Charles. WS Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Climatiseur na tio l'échappement na vélo vele baby. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan, où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Ok, yo! On y va! Événement, événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir, livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kasongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Michel Mignon d'Europe ya biso ya koyo lokolo ya Samuel Etopis lokolo. Gerson. Barrivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Tour oyo eza ya 2021, ba age nyonso na mam eye. Ba basket, ba sondage de 0 à ti kosala na lombangu, boya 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 awa na mam nyonso ezali. Mama bongisa bana mpo yango nde bokasi ya baparent. Mam eyebi bino nyonso. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Au Redeso commercial Kinshasa. Au Redeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux, avec des chambres toutes équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Au Redeso dispose d'une mini-salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tout le besoin. Au Redeso commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence de fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence, Colis Express avec livraison à domicile pour votre restauration. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemins de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Au réseau commercial Kinshasa, au service de tous. Capage TV. Capage TV.